Balobi ko nana papa ideo balobi ko. Yebisa ndeko na. Papa Ngonga! Papa Ngonga! Marina! Papa Ngonga! Oh. Bakangi taxe. Ça va s'arranger. Non, maman! Va! Oui, je pars! Pardon. Je pars! Yoka, prince là. Je pars! Moi, je pars! Moi, je pars, je dis, je pars! Je pars! Mama molakisi Queen Mother, kilo ya monde, respect na mama Fia. Oui, nayebi kokosala yango, nasolola no moke lokola tofandi kaka biso mibale. Moto aboma papa na ngai, nalingi moto na ye katana. Hey! Moboti nini akolinga kopesa mwana na ye na mbeka? Seke papa yebi likambo. Mboka na biso nyonso ezali ya kobeba. Kimia ekoti na mboka. Bwana oyo ezali mpo na kotangisa makila te. Nasali ba mabe ebele. Omoni makambo nyonso ezala deja boloke. Kabini bienjika to chini. Ntango naza kotala mokonzi ndenge aza koloba. Tika nga na prince tovanda lesi. Nakobunda na oyo nyonso ekoningana. Lelo oyo ndenge ebandi epai ya ngonga. Boyebisi eke mai boloke. Moningo. Viola. Mpe ozotombola mosapi na ozolakisa ngai. Oye kolanda nga ti awa. Oza ya solo ndeko moko ya mwasi nazalaka na ye. Yo! Elenge mwasi! Yakawa! Abundisi biso mpe bitumba. Makasa! Makasa! Papa, papa, boyoka, papa, boyoka. Mabe kuti na mboka, papa. Mabe sikota. Nini, mabe nini? Mosantu. Asali nini? Papa, Mosantu, alati msakase. Nde retour na bango bakute nde bambolombolo na miniti azali liboso fumu. Nani azali liboso fumu? Eh, ngai baba. Nani azali liboso ya fumu? Mosantu bakangi mosantu neti asali azali liboso fumu. Mpona nini kaka na libota ya ngonga? Mpona nini kaka na libota ya ngonga? Papa, towelisa mabe kokota. Libota ngonga pwani kaka libota ngonga makasi bazali kaka ngonga. Tukele bani kunje ngonga. Kaza, kaza, kaza. Kunjo yesilisinga bana. Ayuki kasango nini ndako mkunjo. Babandi okozala na bokamwi moke komona bilenge basi oyo toye na bango boye. Mokonzi, likambo ya kokamwa toza na yango, nga na mbolombolo lour na zamba na butu tozotambola mpo na kobatela mboka. Mokonzi na ngai, likambo ya kokamwa, tomoni bilenge oyo na zamba. Ce qui est encore plus grave, mokonzi, elenge mwasi oyo, leki ya mwasi ya prince, azalaki na kati ya boloko, mais na patrouille na biso na moninga na ngai mbolombolo Dina, tosi komona bango mibale na kati kuna kota ya esobe. Ce qui est encore plus grave, mokonzi na ngai, nani abimisi ye na boloko? Wana ezali motuna ngai natuna bino, kasi nalingi koloba boye. Mobeko ekotikala mobeko na royaume na ngai. Mobeko ekomama boye, elenge mobali oyo akobuka mobeko akobala te mpe akobota te. Lolenge moko mpe na elenge mwasi oyo akobuka mibeko, ye mpe akobala te, akobota te. Mpo na elenge mwasi oyo azalaki na boloko, alingi akima, bozongisa ye na boloko esika baseka mitano bazali. Mpo na oyo okobala te, okobota te. Bakende na boloko. Mama, mama, Papa! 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 Bato ya mayele ya mboka oyo. Mibeko nyonso niyo okwela kaka na libuta ya ngai ya kobuta te, ezali mpe na buza ya bakoku sikoyo bakonzi. Nyonso tozosala na mboka oyo eza lobeloko te. Mosala na biso na mboka oyo ezali nini? Butu moyo toza kolala te mpo na mboka oyo. Ezali nini? Ezali nini? Ezali nini mama? Eza nini? Mama, lobelaka papa, mama, lobelaka papa, ezalaka te. Nazali binapusa nasala libuta na nga awa, olongolanga mwasi, mwasi akenda, bana bakili, etikeli nga moko libuta yango. Nakosala yango ndenge nini? Nakosala yango mpina nani? Moto aza kobundela mboka oyo, moto aza kobundela mboka oyo. Ampli tozali basanzi na yo. Azali moto oyo aza kobundela mboka oyo butu. Mokonzi na ngai te, mokonzi me mokonzi oyo azalaki elala policier na yo doi. Bolongwa! Toyibi nyonso ya mboka oyo. Nyonso ezoleka na mboka oyo. Esika ebanda na ndenge esuki na biso. Nyonso ezoleka na mboka oyo. Biso mayila oyo ezalaki mokonzi na biso, biso tozalaki na ye, toyibi nyonso. Gardez cette décision, papa. Eza mobeko na nani? Mobeko, omoni esika ozokoma. Ekotikala mobeko. Omoni esika ozokoma sikoyo. Nayebisaka yo, nga nasalaka mosala na nga en tant que premier conseillère na yo. Nasala, naloba, nafungola monoko, naloba, nasala nyonso, orespecta eloko te. Nakanisi ocomprendre eloko nini basage no baloba. Je quitte cette famille. Hein? Quoi? Moi, je n'appartiens plus dans cette famille. Pierrot. Mon prince. Nakozala lisusu. Mon fils. Maman, non! Kozwa décision wana te, papa. Non! Pardon. C'est pas normal avec mon santou. Ça va s'arranger. Papa, Bobo Salam. Toko arranger, Pierrot. Si vraiment j'étais le prince, vous pourrez jamais m'humilier devant tout le monde. Ça va s'arranger, mon. Non, maman. Va! Oui, je pars. Pardon. Je pars. Yoka, prince là. Je pars. Moi, je pars. Moi, je pars, je dis, je pars. Je pars. Maman, je pars. Ozomona mambo ozoluka, ozomona mambo ozoluka. Je vais voir mon fils. Moi, je vais voir mon fils. Naza na eloko mosusu akoloba te. Olie botelema awa, bokende kozwilanga mwana nanga, bozongisa ye awa. Yo mama munitu wa kufiere ya mpamba nani unalemba na lufwa. Maître d'école nani unalemba na lufwa, mama mama lufwa. Honorable Nzita Junior. Otikala ya mokili nga moko, mama nanga, mpona otikala ta na ngai, mama, mama, mpona otikala ta na ngai moke, otiki nga. Papa, bambela ngai, bambela ngai, Nzambe. Nzambe na ngai, Nzambe na. Ngai mama. Papa. Mama. Elia. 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 Oh, Elia. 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 Oh, j'attendrai. Seigneur. Oh, papa. J'attendrai jusqu'à ce que ta gloire descende. Nayoka yo na basango lelo namona yo e. Yesu nayoka yo na basango lelo namona yo e. Ozali mokulu tika kolela pamba pamba ekobendela yo maladi mosusu yo bokoya kokufa na palasi ya Eloko eja kolekela ngai mpenza likambo moke obe na familia ya ngonga, likambo moke obe na familia ya ngonga. Ngonga asali nini? Bakuye na nsango bieboli bawa ngonga. Tika kolela. Soteli faso bakangelaki bango. Santu Santu Ngonga tika tika bombolo biso tokolemba te atake bapaka ya mboka tokolemba te tokolandela mokonzi ti bana bakosala nini bakobima oyoki bozala na kondima bozala makasi eloko moko botya na mobunda mpo na mboka na biso eloko moko botya na motu na bino mwana mokoyo amati likolo ya nzete akoki komona jamais moseko koleka mokolo ya vande na biso tozali mikulu ya mboka mokonzi wana azali lelo oyo biso tosala na tata na ye biso moto topesa ye bokonzi oyo ye azala wana akoki kolingela biso moto ata mokolo moko Ingeta. Oyoki? Eza bongo papa Kaza. Oyo ekomi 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 nini? Ekomi eza jo malamu te. Ekomi flou, oui, ekomi flou. C'est pas normal. Nalobi boye. Makambo oyo ndenge ezokendila. Yango wana soki nazalaki na Kisasa nde nakei kosala lebedion. Nde nakei kosala lebedion mpona kobundisa lisusu mboka oyo. Mokonzi mwana oyo mokonzi aza koyeba te. Bana bakosila ngabu te. Balisa mboka. Mosala esalami, bakoko basepeli. Oyo esalaki esalama deja, esalami. Sacrifice sikawa bokotikala kimia, epuis kimia ekoti na mboka. Bosepela, bozala partout bokotambola, soki na mai, soki wapi, zamba, bokota na bino. Mboka ekoti kimia, mboka ekoti kimia, mboka ekoti kimia, mboka ekoti kimia. Nkobi njebe. Bino bonanema Nzambe mokarem nabosani te bokobala bilenge babala bilenge babala bilenge mabala bilenge mabala bilenge mabala bilenge mabala bilenge mabala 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 mabala. C'est maintenant que je libère le royaume. Mpe nalongoli balie interdit nyonso oyo natiaki. Oyo akokende zamba akende, oyo akokende na mai akende, bato nyonso baza na boloko bazala libanda. Kasi mpo na mobeko oyo ekweyelaki mwasi ya mwana na ngai, etikali se mobeko. Ah! Moto na moto na kuke. Moto na moto na kuke na nalobi. Aza quand même mwasi ya mwana na ye. Aza fiancé na ye. Oyo azokana kobala mpo na lokumu ya mboka. Via! Via! Kata! Kata! Mokonzi mwana wana ezali mwana ah! Mwana ezali bato nalingi moto aloba bakoko badiswa mbuka baluki nalingi moto aloba te kaza yanga mwana kembeka yanga mwana kembeka. Ah! Musani tunosana na mboko musani ezali mwana na ngai azali mwana mokonzi ntango nyonso esi ekufi na ngai etikali kaka mokonzi mokonzi. Mais yo moko ozomona te ke okomi kolekisa, ozomona te ke mboka yango kotambwisa yango boye te, ozotala kutu te esika towuti, esika tozokende, esika tokomi na esika tozokende. Mpe ngai naza premier conseillère na yo. Via oyo ezali bokonzi na ngai. Naboyi te. Bokonzi na ngai. Nayebi nyonso elekaka na mboka oyo. Nakanisi oyebi yango bien. Ndenge tozokende au fur et à mesure, ndenge ozomemela mboka oyo, okoluka moto akopesa yo conseil, okomona ye te. Okoluka eloko ekotombolisa mboka oyo, okozwa yango te. Vous acceptez de sacrifier ma fiancée là où repose mon cœur. Et devant son père, il est sage aussi, mais il était là. Il plaidait. Moi, je ne voulais pas écouter. Alors qu'il a déjà perdu, il a perdu une de ses filles. Et tu veux encore faire avec mon sang. C'est ma fiancée. Tu dois comprendre une chose, Pierrot. Que ton papa a toujours été le méchant du C'est pas village. moi qui l'a châtié. C'est la loi. Tu dois comprendre ça. Et ça doit rester comme ça. Dans mon royaume. C'est trop méchant. C'est pas trop méchant. Maman. Eh, eh, eh. Koloba na ye te mosala meza nini? Lâche, allez-y! Je lâche. Vous êtes de lâche, tout le monde. Mabe ezosala bozokoka koloba te. Place au roi. Place au roi. Elenge mwasi, mpo na nini mawa ewumelaka pembeni na yo boye? Heure nyonso nalekaka nakutaka yo se kolela. Eloko nini ekomela yo te? Eloko nini ezokokumela yo? Oza mwasi kitoko, mwana ndumba, siko nini ezokomela yo? Yebisa nga, explike nga, naza mpe mwasi lokola yo. Bimisa baposa ya motema no nyonso, koyoka nga soni te mpe kobanga nga te. Naye apo nasunga yo. Ezali bongo. Ezali mpasi nde elelisaka ngai elenge mwasi. Soki nabeteli yo lisolo na ngai elenge mwasi, okoyoka mpasi na ntima na yo. Non, kolela na yo deja nazali kokanisa makambo ebele na kolela na yo. Solo nga nabungisa tata na ngai mpe mama na ngai. Mikolo nyonso soki nazolala nazolamuka nga moko, esalaka nga mpasi. Natunaka Nzambe mpona nini andima azwa baboti na ngai atika nga moko na mokili. Nzambe, yo Nzambe opesaka lifuti na baoyo nyonso basala mabe. Mokolo nini okofuta baoyo basala bapolo na nga mabe? Nzambe! Ah! Elenge mwasi, nayebi ke ezali mpasi. Moto akoyeba mpasi na yo te oyo akufela baboti te. Mpasi eza na motema, epesi nga mpasi. Kombo no ezali nani? Kombo na nga Minzoto. Papa tika Minzoto. Mama tika Minzoto. Nzambe bakoko. Nzambe bakoko bakosunga yo. Pasi, tima na nga pasi. Ah, tima na ngai. Eh, butu bwendi bameza Umosi unakunde kula mukabudya milonguki. Eh, butu bwendi bameza Umosi unakunde kula mukabudya milonguki. Eh, nane Yuda kaka undye kole kwa mitatu myami muzimbongo za fyuma. Eh, nane Yuda kaka undye kole kwa mitatu myami muzimbongo za fyuma. Papa Justin Ngana, Mama Chantal Lipasa Maboso na Belgique, Aminata Kolise Ndongo. Eh, butu bwendi bameza Mosi unakunde kula mukabuja milongi. Eli Simbambi Kumayombe. Butu bwendi bameza Mosi unakunde kula mukabuja milongi. Eh, nane Yuda kaka unde kole kwa mitatu nyami muzimbongo za fyuma. Eh, nane Yuda kaka unde kole kwa mitatu nyami muzimbongo za fyuma. Koko Pezo Fuende, Koko Zoya, Thierry Pezo DDP, Mama Mbengi, Kademvan Alberto, Roger Butabuna, beau-frère. Eh, butu bwendi bameza Mosi unakunde kula mukabuja milongi. Eh, butu bwendi bameza Mosi unakunde kula mukabuja milongi. Eh, nane Yuda kaka unde kule kwa mitatu nyami muzimbongo za fyuma. Eh, nane Yuda kaka unde kule kwa mitatu nyami muzimbongo za fyuma. Marie Pemba Bebe Siata, Joseph Siala, Babette Safi na Paris. Ziko Dilanda. Eh, butu bwendi bameza Mosi unakunde kula Komi ko-exagérer makasi. Hein? Combien de fois nakoyebisa bino ke nga naza na posa ya mwana mwasi wana? Bozolinga te nga na mwana mwasi wana tobalana to akoma mwasi na nga. Bozolinga te pourquoi? Parce que, un, ngeke kibwangantu, deux, ngeke moto ya sentiment, trois, tu désobéis toujours. Blololi, kaka yo moko prince ozali na fiancé, kaka yo moko pe okamati oviolaki mwana ya bato oyo aza na mokumba. Enge mosi diaka ngeke na kukwenda sosa fille mwana kentu oyo azali lumière ya mboka oyo eh? Mais papa, makambo ozoloba nyonso si eleka. Nga naloba makambo eza présent. Luba. Non papa, bokomi olekisa. Bokomi olekisa papa. Franchement, il faut pour respecter mibeko ya bakoko. Mibeko nini ba respecte? Nga nasepeli na mutu, bozotinda nga na respecte mibeko. Yo mutu moko okosepela na combien de personnes? Na respecte mibeko nini? Eza mutu ya desordre. Mibeko nini nga il faut na respecte? Mais non prince, zala na limemia epai ya papa na yo etant que papa na yo azoloba et puis mpe azopesa yo conseil ozoyoka yango te. Yo okanisi biso tokoki kondima mpenza yo okende kopusana lisusu pembeni ya mwana mwasi wana? Yo na ye mpe ekoki kosimba te. Bino bozolinga yango te. Katula liboko ange, katula liboko ange, impoli. Tokotikala kondima yango jamais. Yo okanisi buzoba wana yo oza kosala nde tokopesa yo accès na mwana oyo aza komema lumière na kati ya mboka oyo. Malamu. Impoli, voilà l'éducation. Il faut ngezaba. Soki mbala oyo mwana na yo a desobeir na ba loi ya ba koku na ngai. On va voir. E butu bwendi ba meza. Umosi unakunde kula mukabudya milonguki. E butu bwendi ba meza. Umosi unakunde kula mukabudya milonguki. E nanye. Yuda kaka undye kole kwa mitatu myami. Muzimbongo za fyuma. E nanye. Yuda kaka undye kole kwa mitatu myami. Muzimbongo za fyuma. Papa? Papa? Qu'est-ce qui s'est passé? Mon fils, nakozwa kimia mokolo nini? Ti ntango nini nakolala pongi lokola moto nyonso alalaka pongi? Mpe naza komituna nasala nini mpo nazwa kimia? Naza na kimia te, naza na kimia te, mon fils. Donc ça continue. Vous dormez pas? Pas seul instant. Je vous attendais depuis. Je vous attendais depuis longtemps. Comment vous étiez en train de hurler. Je sais que ça va passer. Moi, hurler? Oui. Mais ça va passer. Pendant que j'étais Apparemment, c'était comme si ozobunda na bato. Tu parlais beaucoup. Nakokende te. Nakokende, nakokende te. Je croyais même que c'était le vrai. Toi, le matin, tu m'as vu comment j'étais là. Je lui ai dit, veille à ce que likambo ekomela papa te. Je suis là pour te défendre. Je fais un petit tour du village, que personne ne me suive. Vous restez là? Alobi nini? Moto alanda ye te. Bino mosala ngo eza nini? Osala pembe na ye. Yo. Okay. Mbeka. Esengelamaki esalama, esalami. Ya bilenge mitano. Esi esalemi. Esalami. Mais kimia ezongi te baba. Mbisi na mai azali te. Na zamba nyama azali te. Elanga. Biloko nyonso basi bazolona ezobota te, ezozika na se ya mabele ti lelo, eloko echange eza te. Moi je crois que rien ne marche. On peut pas rester comme ça, maman. Papa, il ne veut pas écouter les gens à tout pesi conseil ici. Papa tika moya. Soki ngai moko mwasi na ye, reine ya mboka mobimba oyo, azoyoka ngai te, akoyoka nani? Basage na ye bazokosa ye, baliso ya mboka bazokosa ye, nazoloba na ye azokomprendre te. E papa na bino ayebi makambo oyo nyonso, nani aza na base ya nyonso ayebi yango. Ok, moi etant que prince. Eti lelo papa na bino na butu nakanisi oyokaka ye ndenge alobaka, azali kolala te, pongi eza te, mosala ne koloba na koloba. Nyoka! Nyoka se ngai likolo pasi. Nyoka! Nyoka se ngai. Yo mwasi. Nini? Nyoka se ngai likolo. Asi yo wapi? Asi ngai likolo. Asi ngai awa. Bonga loboko. Nabiki. Elenge mwasi, obiki obiki, esengeli na yo totuna mituna ebele. Telema kende. Eh, butu bwendi bameza Umosi unakunde kula mukabudya milonguki. Eh, butu bwendi bameza Princesse na nga, oyebi bien nalingaka prince na nga na fiancé o mboka mobimba yebi ke ngai nde fiancé na ye, mais boli akonsidera nga te. Oza? Naza fiancé na ye. O mboka mobimba bayebi ke yo fiancé na ye. Oui. Sikoyo mwasi oyo ye a 7 ans oyo atia zemi, donc mwasi wana amerite te ke azala mwasi. Princesse na nga, mwasi wana ayaki okutanga na Broli. Broli aza ya nga, nalingaka Broli, sa Broli na vivre te mboko na ye. Vous savez quoi, un moment donné nayokela bino mawa parce que Broli mon frère azalaka nde na mawa motu te, alingaka na ye motu te. Soki papa na biso moko, baparent na ye oyo baboti Broli, ayokelaka bango te. Broli nde aza bongo motema ya kimotu de esi balongola yango babwaka. Omoni ezala kati ya Broli eyaka juste basekele oyo elatisaka keno moto aza en vie. Princesse na nga, Broli aza motu, aza nzambe te, akochange un jour. Mais olingo mpe te. Bolingo. Je veux t'informer quelque chose. Omoni yo, okoma otambwisa Branly sango partout que Branly fiancé na nga, oui, bien sûr. Mais omikotisa na palais royal koleka kuna biso moko. Nga moko kutu kolo royaume nalata boye te, nde yo olati boye. Omoni nde olati boye, nga nalata yango te. Mais naza mwasi ya prince. Nga moko princesse nalati te. Oh. Parce que yo oza mwasi, oza mpe mwasi ya Branly te, oza likango ya Branly soit disant selon yo. Nga naza fiancé ya Wani ya makambo ya kala. Ah bon? Oui, ya makambo ya kala oke non tovandaka nga kuna yebi te so ezali ndeti nazali na age nini baponelaka yo nde Branly. Donc eh, c'est pas dit que non na nde baponelaka yo Branly nde yo okomi mwasi ya Branly. Longola ba importance ya noza na yo. OK? Et en plus nazoyokelo mawa. Branly nde aza bongo ata lelo te lobi te ti mokolo Yesu oya aotika obala na ye te. Wa mwasi kitoko, wa nzete moindu nzete ya cheur. Luka mobali na yo ya bio oyo obala yo apesi kimia. Sans Branly na envie oza mwasi zala na part na nga. Princesse na nga zala na part na nga un jour yo mpe oko omona makambo nga na omona. Na ngai elge nazoseka yo mpo nga nde naza na mokumba na ye nga na obotela prince bebe yango nayebi so na nzela ya mobali yokotya ngo te nasone yo te omona nzela ya mobali na nga nalingi komona pembe na mobali na nga te tika nga na prince tovanda lesi nalingi otika nga nabota bebe na nga na kimia mwana nga oyo aza na nabota ye na kimia wi mwana viol jamais na mboko viol yango ekomi réalité ngai nde nakobotela prince moninga sonaki na bebe moninga sonaki na ingana yoka soni oza mona soni mona ekobo kokosatiki ezemi to mwana eza assurance ya libala me libala deja yango oyo me ngai nalongi tika ngai nalonga na ngai nafai na ngai na kiti ya bokonzi eza problème te ah bon oh. tala nzambe komona nani nayeba yo te yo kotela nga tembe te olingi te kekobakisi nga nazotambola bobokelanga baje naza kobanda na yo te yo oza nga na mboka mobimba oyo bayebi ke nga naza mwasi ya prince na mbanda na te moto aza na beba swana aswanaka te oui moto aza na beba swanaka te na koswana na yo oh keba na nzela na nga nalingi te keba za mosika na nga okasa te nazobanga yo nao se respecte mpe nao respecte mokonzi na biso naobanga te mpe naobanga mwana na yo te keba eh. tina lobi boyoka. Kalabala sorcière. Mon princesse. Mon princesse. Bozotamboli, eh, bozotamboli ta. Kosala te, bebe azawa. Na obengama mwana mokonzi. Bebe na nga, petit prince. Petit prince azawa. Oui. mwana osimba mboka mpo na lobi akanisi kozala mwasi ya prince eza assurance prince aza Butu vwendi va meza Umosi unakunde kula mukabudya milonguki. E butu vwendi va meza. Umosi unakunde kula mukabudya milonguki. E nanye. Yuda kaka undie kole kwa mitatu miami muzimbongo za fyuma. E nanye. Yuda kaka undie kole kwa mitatu miami Tangele Zambrot, meme ni ya yeno ngweo ni yankwanyi meme. Lelu chaku normal vutena kumela masanga to kumema ngana njili ya masanga to Zambrot uje ikumelisa tatu. Melelu waji sambo musi mutu ekatu tunu na shandam. To papa, tujibeza no ngweo. Mema nje fika kwa kana. Meme mpweka kwa kana nyatu kutana na she jilolus. Jilo lanyi mujinda. Wali meme meme mushikisha kuna kwa chikani ndala tu. Ah, twese nkweo, twese mujinda mujinda. Twese nkweo. Nkweo. Zambia anulama. Anulama kula. Oya, oya. Kimbwa luto. Bwakaji tetu tujeko. Ah. Nyimukozi. Nyimukozi chini. Nyimukozi chini mfumo. Mwana akukuji nyimukozi chini. Mwana akakuji nyimukozi chini. Meme mwene menji wa ditungu dia tatu eba. Mulunda wa facha ntatu mukwata. Nyimukozi chini. Nyimukozi chini akula. Bwali akula si. Udi ushipa chi, udi ushipa chi mmechi udi ushipelani. Bozokota makambo na nga pourquoi? Bozoboya na bala mwasi wana pourquoi? Moto nyonso oyo akokota makambo na nga nakoboma ye. Mpo na bosolo nakokufa, mpo na bosolo nakokufa. Mama Pascaline Ntiku, Mama Marceline Zoyo, Mama Marocain. Bozwi ye wapi? Bana betu lwanda kajena. Bozalaki mpa na ngai bino misato, bongo moko na bino ya Kakoji akufi mpo na nini? Mokonzi, na monoko ya mboka na biso bato bamba nani? Kufundu kwa nzubu jama ntumbeli. Nde elobi nini? Elobi nani? Bande tukote na mboka ya Kakujoli. Totikala komona makambo ya buzoba boye te. Ya nongwao. Toza koyeba to makambo ya bozo uta wapi. Tozala bantu. Donc elingi koluba ke bino mpe buyebi te nini akufili? Mokonzi, mokonzi nakuluba boye. Tango tulungwe pani yo awa mokonzi wetu akakuje tukumima njimwanga tajisangu jani nakenjila nanga ye nganye azwi nzela niye zambrota mwanetu ngai nasena mpasi na ye Tutala bantu kuchiti to tuchila bwa chingani. Tuchila bwa chingani. To. Elenge mobali, luba na ngai makambo nyonso owuti koloba na ngai. Merci mokonzi. Tolo kotamba baninga na ngai mibali. Bango tomoni ke moto ya mayele akwei mpe akufi. Bango toza na baninga na tokamati toyene awa. Apesi namoni eloko oyo na loboko ne mokonzi. Chingani.